tout cas. Mbote na bino balandi nyonso Congo Esengo TV dans les Sengo aime les serviteurs na bino Ezerka attend à liboso na bino. Je sais que vous êtes très nombreux de nous suivre partout dans les 4 coins du monde. Merci na bolingo salibiso na confiance au salabiso. Je dis aussi merci à Dodo pour un homme pacifique, un homme loyal. Sans lui, tu éviter son indéni. Merci Nzamba ko salibiso na janvier au tout dans Dodo pour babi janvier au Dodo pour na salabiso. Abokas na to kitina ka hôpital de 51 bozomo na awa. Tu es kotika pour le bomona ki ba image de ce ko pour le c'est la sortie nous pour la mort hôpital de 51 on besoin bandi ko artiste belé bazar ba chaîne belé bazar parce que na monter ma copie l'artiste na moka boy ça fait très mal. Qu'est-ce qu'on peut faire? Dieu a ça qui peut azui ça la passe na monter ma mère. Restez toujours connecté sur votre chaîne Congo Esengo TV, là où repose la pensée divine, là où repose les vraies informations en début d'informations à la page tout ce qui se déroule ici boulana na Congo Esengo TV on est là boulana babilili la tino na babilili par rapport à interview bandi ko artiste no so ba lobby. Merci. Ouais, le programme s'est passé très bien. En tout cas, tu as un mort qui est cinquantenaire. Ndeko na biso Fisto Saïsa Yazana nous na Kitambo place Ikore Koya. Saïsa déjà a installé Makambutu. Donc il pona robimisa corps awa ezosenga présence ya ndeko na biso Saïsa isoki asilisi ba programme nyonso osala kuna. Politique n'aura pas capable sima au batiaka na bashi ya podium donc ça c'est ici makambunyo surtout nde aye apesi mot d'ordre corps ebimi nango tokei to bandi par rapport à toujours kabazoka ni la artiste comédien mususu ba koma Kitambo tibi vous avez na Kitambo c'est l'obino est-ce que vous acceptez ba beta baninga ba comédien mususu par rapport à que vous avez na Kitambo to senga bande kona biso ba conseiller la police ya Kitambo. Moi na Kitambo nyonso tu oya koya na maseki ya kosimba artiste comédien c'est mieux bakanga na la police po biso topesa ki ide ndeko na biso pululu balele mwa musika Kitambo pona ko éviter ba problème mais bana Kitambo basangisi mbongo mbangu basote kutu ba comédien les premiers nga kutu na yoki bana Kitambo nde ba louer stade na bia ba Fisto Saïsa ba ko saka biso oh comédien patron papa ba louete comédien mon côté na minute on a bengue comédien patron eza na comédien mon côté na bengue comédien patron na minute donc ngai na minute on a zwa via ba comédien na bandeko ba débrouiller pe comme ba matiti na ba parcelle à batou ba vivre vie moko neto yeba ka Fisto Saïsa na patron ba artiste comédien tout donc on non pour le moment ta comédien moko za mbongo ya ngote soko yoki ba langage oyo Saïsa ina papa Masumu de Brende balobaki devant délégation maman Olive na yo comprendre que makelele batiaka eza pamba na yo comprendre que bakar batambola nango baluaka pa batu ozo comprendre po Fisto Saïsa alobi depuis matango e bandaki tozala na soka ba mineur tozoye batete ozwa solution ndenge nini tokolue veledom ndenge nini tokosomba sereke ndenge nini balobi bazala mona ebandeli na suka ya problème yango te mais maman Olive ndakomisi bango sikoyo ba majeur na sens que moi par ayaki nango bazwi solution ya kosomba nyonso na yo comprendre bamona bia ba comédien bakosaka biso bampia ker moko donc comédien moko te a contribuer na matanga namoni eloko te ezala nde mère aye apesi solution ale ba comédien balobi mama longoli biso bana mike tokomi mikolo na minute tokomi na un mois à dire ki tokosomba libulu tokosomba serkei toko babi na minute on est to confirmer siko que kora pululu ebima de l'axe que ba comédien botika ko mibenga ba patron botika ko mibenga ba patron langage ça lobaki bozaki neti ba mineur ngane na loba ite ba archive za ça c'est yom dolo bon auto c'est alobaki yango lobi en tout cas ça maman Olive nde balinga ba ye bandenge ko ebima te tala mutatambola na pululu troye wana yeyo garçon omoni mutako pesa biso ba témoignage na ba moment suka même nga comment na pululu ezala passe fonga na pululu to beti ba 8 mois to mona te mais garçon nde pena monteur à scène ya pululu yeyo donc yenda yebi soki pululu atiki combien de millions na compte bancaire yenda yebi bagagi tu ya pululu yenda yebi moyibi wa koskoke compte bancaire ya pululu yeyo kaka yaza na ber po soki tomoni mbongo ya pululu atiki na compte te
tokodérange chef par rapport à Moukio expliquer comment tu as monstre Chico Pululu. Bon, monstre tozalaki na nga chef à groupe nae ngai mutu na rande kita pour se présenter la bateau soit là partout dans le monde. C'est moi le chef du groupe ya Pululu. Ngam nazaki na dernier voyage à Outi na Braza na to benga na bisi ke OK Braza ndé no tiki groupe na yo o salinga ta sinte ndé bisinga ke non nazoya kala mingi te to kuta na to sola na nenga ye na nenga kufina tikalo mona ne suste par rapport au déroulement matanga makambo ile kandeni makambo ile ka bien te organisation za pena mwa mobulu boli ça veut dire que entre les artistes comédiens bolingo za te par rapport on peut dire ça donc bolingo za te peut parce que bolingo ko za la te omoni bolingo e za la te sika o ba intérêt zali e sika o ba makambo ebele zali moni matanga bazo parce que bazo maman livre comme passer 100% l'autre ba comédien bazé belé na mboko mais avant maman livre zo charge ya matanga ezaki nini ezaki d'abord cotisation tout ça la cotisation ya Pululu na regretta donc moni na matanga ngo na lingalanga ko mibimisa penza te parce que Pululu basele cotisation to pesa ba $10 pour ba kunda Pululu salle bazwa ki za suki na $1000 et puis il faut to sanisa ba $10 pour to louer salle et puis na ba katafak mais na sima nango siko to ba no mona siko message ba mbongo banzo bima o bazwi za ma trop. Merci beaucoup parce qu'il y a beaucoup de choses à faire. Merci beaucoup. Merci. Justement. Un frère, surtout que mérité, je m'appelle Dieu qui donne déjà mon impérial. Papa qui fait mes pour moi, vous n'avez pas mis les athées, vous avez à l'hôpital, votre information, puis là, vous avez les athées, il faut tout le monde, c'est pas dit, ça va l'hôpital, bien sûr, la classe. En tout cas, je n'étais pas proche de Chico. Voilà, la ligne à Koué, je sais que le groupe Naïe Zali, le groupe Place Aouta Zali, ANTPC Zali, je pense que Bafa peut s'organiser, mais cotisation, et ça y est déjà de sorte que de ma condoléance, car la fin de l'année, Chico accueilli, mais l'artiste ne m'aide pas, à côté de la Katina à travers ces œuvres. Merci. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Santé Zamabé. Santé Zamabé. Mandeko Chico pour le coup filé jour bon ça ba bimisa biminae ba déroulement matanga zo le kandeni. Bon, matanga zo le cas normal, organisation toujours ezaki toko pour na ya ndeko na biso Chico Pululu, monstre. Donc papa na biso fiston c'est ça et a sali organisation nyonso kitoko. Donc, comme si soutien vraiment matin vous allez parce que tu es artiste quoi Chico Pululu par rapport à Valère n'a pas une stade de martyr. Bon, stade de martyr tout d'abord ils ont déjà fermé ba championnat zo bandawana moyen balé la Chico Pululu ils a été toqué na ba Fikine na Fikine qu'on a déjà bloqué bazo réflexionner Fikine to na zo awa na zope essaye kama mbinga mbinga na kitambo na stade ya munene Velodrome yangwana na kati ya terrain tolela Chico Pululu tolela yona taki pe mwana kitambo taki pa bimeli pa maboss fiston sai yango pe biso nyonso ya bena kitambo habito lela fiston c'est les to qui babi qui comme si artiste comédien bâti ba contribution te maman livre nda pesi bangono la grande partie mon nyonso maman pour ça la mapole cantiste pour le moment. Ah non yamaka moto bandaki mama nanu atinaki logo atinte
donc ozali na biso baartiste comédien tobandaki déjà na tu ya makambo ya kombome moto tu na makambo tu ya niveau tokomeli mais ya mama mpe toujours remercier maman Olive Lembe mpe na le gouverneur Gentini Ngobila gouverneur na biso ya ville Kisasa na makambo nyonso baosa na première dame Maman Denise na Ziko Création mpe a contribué pour na biso oui pour na baartiste comédien donc eza likambo te ke eo te nyonso kaka topotani mpona elo moko potana te tolia ndeko na biso na bokimia na bosongo. Merci monsieur bandeko bili pa otuna question azali. Question na ngai eza yango komona ke bozaki na Chico Pululu bozaki ensemble na ebite so bofana ensemble so pe bo partager ba moment ensemble mais le Chico Pululu wana oyo zoye na morgue leçon nini o retenir. Donc yaliwa ya Chico Pululu ezaki était ya biso pe ba artiste comédien to yeba soki azalaki na mabe soki nga mpe na mabe toyeba kokoko jamais mpe na oyo esali mpona Chico Pululu nga nakutani na ye na veni na bango alobi ake tala bapara awuti ndako na ye lobi nango nayoka Fiston Saisa babengaka Pululu akufi na moni na Facebook isma kene na ndako overifie soki mpe na Chico aza kokufa nani nakomaki ndako nayekomaka te donc ezaka baliwa ya Chico Pululu ete ya biso été à biso pour ndeko na biso abilité et l'eau monte ça que oyoka mutu azan hôpital mutu za boy mais et l'eau monte ka c'est plus boy muta kufi donc eza passe na biso ba artiste comédien ba artiste musicien to miyeba nde to mise là to eba penze na biso tambola c'est ça que moi je... Merci beaucoup artiste. Alors artiste esprit nini na koza na ona minute choc toujours on va permettre été que mutu akufa te quel que soit bitumba mais ceux qui tozo perdre des artistes comédiens oyo biso po ba yebani yango tozo tcha bango ka eza pe na bato so leki na morgue nyonso okomona awa ke avant biso to ya bato banda ko bima déjà voilà donc pour moi eza année sombreté eza année oyo nzambe a préféré azwa oyo yaye voilà. Dernière question maman comme si vous avez unité besoin de volonté so totali président Dadi azobela makasi météo azana mbasu maman et puis là autant que la victime ya mbasu juste là oui mais qu'est-ce qui se passe entre vous les comédiens le sous pour nous la Kenya toujours battre juste là vous avez unité ce sont des questions que je refuse de répondre je suis désolé je suis vraiment désolé mutu moko ta oyebi soki ba comédien balingana te ngande na zabona muyombe Pululu za colonie c'est par amour que je suis là. Pourquoi bolingi bocha biloko moko oyo kokozala te? Bokota na bopito botala batu bambetu batu opito batu bande bazobela. Est-ce que bango nyoso basala musala obiso to salaka? S'il vous plaît. S'il vous plaît. Merci Queen, merci. Voilà, très cher ami fidèle internaute, bonjour maman. Bonjour. Bonne santé maman. On a bien en Angolo. Maintenant, les yeux se déroulent bien. Bon, en Angolo, en Zambie, c'est bon. Qu'est-ce qui ne va pas? Non, c'est grave pour nous. Donc, batuba linganité. Donc, to linganité quoi? To linganité, les lots, talande to e belé awa. On dirait to zaki na bolingo, mais to zaki na bolingo te. Talande to tondi ali, lo to tondi belé. Na ba ba iba shiko te abimika ke. Na iba shiko nga boye boye. Tande to tondi ya. OK, shiko zaki de laisser, azaki abandonné. Mutu moko abande ko tale so azate mutu moko abengisi na bantu nzinga azate. Mais lelo batu nyoso ba ko bima awa, lokwa ba yebi shiko, lokwa ba lingaki ye, lokwa ba vandaki na ye, lokwa ba ndomela na ye. Ça fait mal. Ça fait mal vraiment au cœur. Donc ça bien te na mutu na biso donc ça va ba hypocrisie bona musala ngo moi to évoluer ça ti. Est-ce que c'est vrai que ba abandonna ki Chico Pululu, c'est vrai que ba batika ke ba délaissé ki? Ouais, batika ki parce que est-ce que yo au mona la nzonzi nyo c'est ça la mona elongi. Mona elongi na. Comment beta musique. Ngana chanteur sona yawa. O banzemu musuto emba kunae. Akoma ene musicien, akoma beta ne musique, atiki ne théâtre pour ba collègue na soi-disant
soki baproducteur apoto basilikaki soki ndenge nini ke babandozwa yesu te soki ndeni tu vois baproducteur apoto babeki azalaki très cher yango nde babango koka supri mais soko azalaki cher faka banégocie aza artiste aza produit na marché so eza cher banégociaka bazwaka prix moko boye oyo eza normal pour ke bozwa ye wana eza baraison te oya baraison te bafilme asuka asali ser nanga vi ya moto atourne se sikoyo vi azwaki ye ndeni kosolola kati. Merci Daddy. Maman toujours dans le lobby qui non pour la zaki abandonné na banzonzi batika ki azaki délaissé sur l'hôtel na matanga bazui ba charge matanga eza ba collègue ne ba artiste comédien bazui charge matanga wana nga na obenga ngo c'est l'hypocrisie eza hypocrisie ozomona eza hypocrisie eza bolingo te po ani bo assiste ki mutu te tango azali na pasi ya mususu ata abilité bino bokati pasi eboma bato ka eza malade pasi mususu eko bomona kati ya motema osangisa basusi ebele bamakambo ebele bastress eleki esali yo mpe pio AVC mbala moko okufi ba AVC mususu ezwaka ezwi yo kambala mo ememi yo ozomona eza kaka teke fo moto abela makasi po oya po tomona mpe bato babelaka bana yango bayaka koassiste bato ezalaka na ntango aliwa nde tokutanaka boye bafitilité toye tolakisi nde tolati na nsima toki ofanda na bar tomeli tobundi bitumba esili tokei elo nini selon organisation ça se passe bien bon organisation c'est bon ezoleka nango bien na ngolo merci beaucoup. Allô ba. Allô. Azana nyo.